Bonjour à tout le monde, les angams, tu n'as toujours dans les bons Gilmas, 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 Gilmas. Ah, on a eu bimisa sou ba vérité, oh, on a eu boyo kite, mais on a eu développé analyse ya Kofi, olomi de quadra koraman, oto benga ka légende amboka, légende Afrique, na mwana mwasi oyo, ya kipumbulu, ya Karine Mokonzi, mwasi oyo ya zanga éducation, mwasi ya zanga manière, mwasi ya zanga sagesse. Pona kota na muzindo wana bino moko boyebi na pesa kambote toujours na bato oyo baza kotala ngai mais avant na kota kuna na bambote na za kopesa bino pe ba koze oyo esali fali pupa akende kobimisa ba mama na hôpital eza na ba code sima nango na za kobimisa bino ba code wana ba réseau wana parce que nga na lobaka na za toujours analyste moko bio organique ezalaka awa. Soki na sali banalize nanga eza intellectuel. Mutu oyo aza ko comprendre banalize nanga te nde ba oba finga finga ka mingi ba wario bazanga intelligence bazanga mayele ba bipolaire bangonde ba finga finga ka awa mais surtout na ko pesa na bino mbote bino batu tu oyo boza ko talanga a passa par Ballon d'or osoki na lobika kombe ya Ballon d'or na si acoustique il faut na kisa mutu telemake asimba ka communauté ya ba mama na niveau ya Canada ye mutu aza ko chapoter bango aza ko lakisa bis bango banzela ya kokoma batu malamu kwa en tout cas bana Belgique wana na France Allemagne Grande-Bretagne na Irlande kuna na pesi bino bambote ya tro Europe ya Nord wana ba Norvège ba Suède ba Finlande en tout cas bino tout ba Danemark boyebi ke bozalaka yanga ya mutute yango na bisa ka bino chaque jour bino bato bozana ba doute bo s'abonner awa massivement parce que awa za chaîne talakaka bino bozaba caviar na ngai en tout cas so na côte en Australie ba Nouvelle-Zélande na kumataka même ta likolo na Chine pa ya boss de boss Trizo Kanza mutu malamu. En tout cas, makambweza koinda, Afrique mobimba, Canada mobimba, Amérique latine na Amérique, makambweza koinda. Na pesa nano bino révélation, o esali ete, fali ipupa, tomone na hôpital aza ko fute la ba mama, ba soin médico po ba bima. Hein, ba za ko bima. Akte moko kitoko nano ya ko loue, merci en tout cas na artiste, makambosali, osali kitoko, akte nyoso ya bien, acte positif, il faut toujours encourager yango parce que ce n'est pas donné à n'importe qui makambo wana. To mona bawera basala yango ba erichi wata basala mais eloko za sima yamba ya acte oyo fali asali eza munene. Bino moko boza komona makambo nenge za ko eza kotoka. Nikimenga za ko mema ye likolo aza ko beta fali ne lokola dada neti bale bale a soccer pam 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 pam. Aza ko beta ye neti balo ya banani oyo ya basket na basket kaka donc faliaza azako beta ma e pa mwasi na ye oyo esika motema ne susu efandaka nikimenga la Barcelone soki lelo bomoni falia komi ko kababa kado c'est parce que deja yebi azana MS affaire avec bana basi na niveau ya poto sika fali azana tandasa ko sukola image na ye na nzela ya bakado ya za kosala ese boza koka ba revelation oya yo ki revelation na wa s'abonner oya kofinga na kozua ye pe na kobuka buka ye au za place ya bato ba baza intellectuel bato baza kusolola makambo ya bien fali pupa muto asali acte ya bien mais sima ya acte wana eza parce que aza melange dale patate mikoloyo azui probleme na basi ya poto, azui probleme na mwasi na ye, oya bimane na ba aja seza, selon denge toza koyoka, makambu wana nyoso, ezo sala ke, ebe bisa imaji ya fali. Yango pona kosukola imaji na ye pos, batupe ba mona, fali akomi kosala makambu na ndenge yako, kende kosali sabana basi na nivo ya opito. Ere batu wana bakomona ba imaji, esali neti, fali yango azala kutu mwana malamu biloko ya ndenge wana. Objektif ya baka mwana yango wana. Revelation ya liboso yango wana. Bino bana Etats-Unis, bana Washington, bana nini oyo, New York na Brooklyn wana penda monde munene wana. Na pesi bino bambote, bana California, na pesi bino ba Texas, vye wamenga na Phoenix, antuka bambote na yo yango yo. Onela bana Canada jise lu sele muzungu
na bosanite. Doke na minicho sika, soe na zongeli mwasi oyo, ya mpoli na nivo ya kongo mbimba boba yeba kia zalaka ya mpoli, karini mkonzi. Lelo soe boyoki mungongo na ikomi ya kukauka, ikomi ya kolemba. Mungongo ikomi neti ya, muko, mama, ya koko, mungongo ya karini mkonzi ikomi neti ya koko moko boe. Mungongo ikomi na bazi, bazi sika ya kukauka. Mungongo eziki. Mwana ya boye, mwana mwasi ya boye, ndi azo kende ko deranje legende ya Kongo neti kofio lomide. Bo pesa kukunani kofio lomide respect ya pwa na ye. Kofi aza aje na binote, aza jari na binote, ako ki jame ko kalikile bino. Kofio lomide soki ba invite ye kelke par na ba peyi misusu, baza ko yambaye na grandeur na hotel ya prezida ya peyi. Ndesi kabino, mutu neti karine, sa papie, mwasi oyo mino e polaza la bizarre. Ndeza koleka, komeka, komanke pena nini kokofio lomide, legende amboka. Legende na biso pena oto tikali na eba monima vivant. Ye wana sika mutu neti karine mokonzi. Evoyu moko boe, iletre atangate, azo kende komanke mutu ya boe. Yangona lobaka, bino batubozalaka na la Chine wana. Bakanga bino na kisi tondenge nini. Edinga ngope, ifoto tu na soki asala nini po akanga bino misu. Boza komona te, mwasi mobimba azako lesa baninga ne makila. Mwasi ya boye, devergonde, azo lesa baninga ne makila. Bakise bele bele salema, biango sika nzambe pe akanga buto akobota kate. Mwasi ya salite, mwasi ya bizari, mwasi ya, ba, ya wanini makila pena na nzoto. Yende sika komi ko koma na nivwa ko manke pena mutu neti kofi olomide. Bino ba chinois oyo boza mayele. Na pesi nano ba Ariel Biantoari mbote, nzambe asova bino, ba Billy Rose, ba caviar penda wana ba caviar ya Sheta, ba caviar ya Chronique du Net TV, ba Joel Ndelo, teka kumfumu. Na pesi bino ba mbote, bota le langa makambu ya mwana mwasi oyo. Telema ke motema makbe eza kolekae ele ekomi makasi motema ne kala mingi ta akoya kupike krize telema ke bashinwa bakomi kokima ye bashinwa ebele bake kosabone pa ya Rafin Tumba bashinwa ebele bakomi ya Saratola bashinwa ebele bakimi bakomi batu ya NK officiel de Bundes bashinwa bakimi bakomi ya masolo ya coach ya Jonas bashinwa bakimi bakomi ya Chronique du Net TV oyo awa akomi motema mabe likambu nyoso at ayoka ekomi emisio mutu mobimba asala kate doke pare 16 akosakana te ale kanatele musala ne kofanda kaka boye bino ba chinoise bino batubozana ba famille na bino bokende ke misala na tongo bosala ka ba dekayu pona kokende koleisa mutu o azana maboko mibale azana miso mibale atala kaza ko sa aza normal boza koleisa mwasi ya boye boza bo mitu na bino ezo sala te bo fungola miso mwasi wana azako koitilize bino ali akipepe bino te soki lelo bozili kama akosalisa ka bino jamais aza egoiste aza wana kaka pona intere na ye yango naza kosenga na bino ba chinoise o so diza ba chinoise bino boza ba chinoise te nani mutu akabela bino kombo ya kichinoise nani mutu apesa bino titre wana yeza na karina zana autorita opesa bino ba kombo wana aza na ngote bolongwa kuna ikuna za esika te place ya kozaleza kuna te boza na place kuna te ata Marie Laure oyo pe ba mama oyo baza kotele melaye, baza kosungaye, boti kamwasi wana, boko taba place oyo, batu baza kosala makambu, naturelema. Mwana mwasi wana Marie Laure pe, azamu tu ya mobulu kaka, azako ya kaka, kwetufe batu pona kukreye babeza kufinga finga kabatu. Bashene ndi yangoyo, bashene ya bien, bashene bio, organike yangoyo. Ba place oyo boko yako se retruve na makambu ebele. Bota la sike sika, bazako manipile bino ba mama oyo penza bozana ba ezase na bino bokendeke misala bana ba mama ya poto. Me mwasi moko boye, azako kondwire bino neti mwana muke. Bazako kondwire bino neti bana mike. Bino pe bozana ba eloji na bino bolekie kutu na kitoko, bolekie na makambo ebele. Me azako manipile bino.
Karine Mokonzi wana eloko te. Azana eloko nini oyo ezo sala pena bo banda ko depase bambongo na bino kaka boye. Eloko te. Yango naza ko senga na bino. Bose desabone kuna mwasi wana aza eloko te. Aza mwasi ya ba probleme. Mwasi oyo aebi pena azana respecte. Ere boza ko landaye. C'est comme si boza ko pesa epe respect. Boza kota boza ko mape batu ya o boza na respecte. Bo pesa ta basi na, mibali na bino respect. Bino pe mibali boza kuna. Bo longwa ta kuna ono de votre famille. Bo longwa kuna eza ko bebi sabino. Wana eza place ya kende te. Bo tika ya sila boe. Akende pe musala. Ami luke la. O eza mboka poto. Oye poto. Luka. Eloba na madilu system. Abi o luka ki poto. Poto ya ngoyo. Yo komiko ya na poto komiko dembe la sima abatu. Karimu konzi. Pasio tana yo ezo leka. Randevu na kitata na kibokoko. Okokoma wapi. Okoma ya nani. Yango deja mine komiko pola yo na aji ya ba. Ya ba karantene, mine komi jone. E bongo mkolo okoma na sekanta, okoma ndenge nini. Nga mino moko boyebi, nasala ka banalizi ya mikuse, na kende ki musikate, nasala ka nyoso, nasali sentetize nyoso, nasali na pesi mino kaka rezimi ya makambwebele. Nazane chilo lokola karine te, azana musalate, azole kisela bino tamu lai, mboka poto ezata. Mutata la emission ba 2 heures de tapasa la nangoni. Bozolo ba même chose monotonie. Bino ba chinois na ba chinoise ya bien au bino bozana mayele. Moi si wana boza ko supporter à cause de quoi? Bino est-ce que ya zangi makolo? Azangi mayele. Pwa kende musala. Nini ndeza ko motiver bino bo pesa embongo. Mbongo wana salisa ka sata bande konona Afrique. Sali sa ba koze kitoko, toza na ba orfele, place ebele ba mama o baza ko sibir ba violence, pa baza ebele, baza na posa ya ba ede wana, bozo kende ko pesa mwasi o ya zana mwae nyoso, azana makoki nyoso ko sala musala, feneante moko boe, bino nde boza ko bebi sa ye, karino wana za akomi feneante, feble moko boe, bo pesa musala, yango mibali bazo kima ye, paske azai nitil, ako pesa mutu eloko tena vi, ako sali sape mobali tena vi, yango atulakaza, ako mane etulakaka boe. Muno ko solo tala mino jone na tao ako kisa 50 na je ne passe pas que mino ane ko tikala na muno kwa ozala na mino a plastique atukanga na sukeli ya oya zana mato ya koyoka ayoka na ye na fingi mutu te na ye ko na za ko EVF conscience na ye ayeba ke akokoma mubange kala mingi te po mungongo na ye ekoma deja na ba crash ya kolakisa ki mubange deja ki mukolo soki asali erreur italie. Mana sukeli ya wadoki bo s'abonner toujours on est ensemble bye.